ya kolanda lisusu émission na bino loba yoka chaîne YouTube Vision BKL TV. Bote na bandeko nyonso o bazwi libaku ya kolanda lisusu émission na bino bolingaka mingi donc loba toyoka na kati ya Vision BKL TV chaîne moko ya monene chaîne YouTube oyo na minute oyo elie ba chaîne YouTube nyonso babi ya le boss Papi Bokwala mutu aleki mupepe na mbango pe na kilo yango bo sentir émission kilo na kati ya Vision BKL TV. Lelo bandeko na ngai bana poto bana partout dans le monde tozoyembela bino mutu boyoka na sango pe boyoka keka na musika mais lelo na kati ya émission loba toyoka na kati ya chaîne YouTube Vision BKL TV toyembela bino mutu oyo donc lola nde pesake maloba donc toloba lola seke mukolo lola eza nzambe donc nzambe apesa maloba ye pasi maloba ana aye kote ya bana na nzambe. Alors na bokasi ya le boss Papi Bokwala na cordon na biso Riva Mbala elongo na cameraman ya liswa suspect fils Mata nde toye kolukela bino kokundolela bino invité de marque o bolukaka boyoka ye pene pene donc boyoka ye pene de bouche à l'oreille. Vraiment kalamingi te bomona ye kalamingi te bomona ye moyena pesa kombo sanke bomona ye nanu te maintenant wazo ya bil mombo bomona ye de qui il s'agit. Donc vraiment déjà na musika déjà na moni déjà ninga zoya vraiment azoya ye wana akomi ye wana pe avandi na lombango mingi penza et puis na botosi il y a invité na biso ya qualité quand il a tué Sabino topesi mbote mingi na Pasteur John Toli a pété. Bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère Kibas Tomokas. Bonne santé. Mona basimba raté chakani na barati. Sanga nyoso tika na santé. Voilà. Moni santé soko sana e ndeko nanga okoli kana preuve tout ya vie. Mais place oyo batu baluka kokoma yo mto kokoma mo posa ta côté yo. Voilà. Mais ceux qui ont une santé, vous avez un keba. Pour eux, ils ont un avantage mais niveau à comment on a su qu'en vie, ceux qui santé, ou personne qui confiance, c'était moi, mais moi, tu n'as pas point. Exactement. Risque. Donc, tout le monde a santé, n'a pas ces privilèges, il faut so. Tu comprends les gars, on a une santé privilège. La santé n'a pas de prix. Donc vraiment, les lots, tous ceux kaka de bouche à l'oreille, na kati ya chaîne YouTube, où ils ont lié la chaîne Nyonso, Vision BKL TV, et puis une émission na bino, Loba Toyoka. Donc l'émission dans Loba Toyoka, où ils ont présenté par votre simple serviteur, Seki Seki. Vraiment, Pasteur John, les lots batomukili, balobarade, donc balobarade veille qui vaille. Mais le lot toye, bisoumo pour découvrir à on siège na yo, batomukili bayeba. Pasteur John, azara pasteur, il y a solo, tout azara pasteur mobo fabriqué. Bon, il y a solo pour n'avoir pas d'ingé tout le pété, bah moi n'amour qui s'affre. Naza fabriqué pas bah oh bah moi n'amour le cola net nous sommes brûlés bah. Voilà. Comment bilo kwa mulambi au texte malewa au me quitter mon pèse en faute mais bah tout ça bah donc bah vite ça qui to.
soki moto mosusu amoi ndongo olambi biloko na moto batie épice eza bino eza fo bilo mpo ezangi épice mais soki otie na mesa basisi yango na wenze okolamba modèle kaka olambaki mpo esila to kolamba na moto mpe confesse ke tia nde tomate olambaka na modèle olambaki très bien tika tola pete kende nde moto balingeli de sorte que comprendre bien toli ya pete donc eza mpenza maloba ya nzambe na kati ya pasteur John eza bongo yo nde olobi yango me ngambi na biso kaka ke bana mwana mwasi okuti kota fulu moto aza to kopointe ya kufi miso ozokangela wu eza likambo kokamba mbona kopointe ya kufi azokangelanga na terrain nete mpona nzoka nde mama ne aza pemi azota nde mwana azosala entraînement soko omeki opente mwana piu mwana kenke piu ntango mama kotelema nayebi so bilamba na kupu monaka moto otodindela ndako bafille de fer très bien donc soko omoni moto asigne na place oyo batutu batondi balingi afungola nzela epa mema moto bakende mais kolo ndako atali na bato 10 soko te na nzela nsima moye batuna ye balingaka mpe te bayeba ye na bato combien batunaka wana nani so bika ngai papa moye batuna bato ye na bango toya pete na memi bato na nzela raccourci mpona lakisa bango keba nzambe alingi batutu ndeko totika kotia bato culpabilité kopesa bango engagement bayebi te motu nyonso aza mposa réussi mabako kokutana na vie nde memaka biso na bambisika ko misusu batika na retard misusu bazwa na avance est-ce que kobanda 1-0 na match 10 deuxième minute tokomi na 70 minutes est-ce que match esili nano mona te ke équipe ezomene 1-0 tina 85 minutes ya fin ya temps batie bino 2-1 bosini mutu biso tozalaki na match na mabo kombe babeta te olobanda bomwana bakola na via leagues tina baje kimokolo mabe fe bima bangida me na suka pipo bakoma koko bakweya sakana voilà bon senti déjà que tu wana pasteur John Toli a pété vraiment pasteur John bato balinga bayeba pasteur John qui est pasteur John où d'où vient l'inspiration ya Toli a pété comment ni na chaque fois que batutu batina na conseil Toli a pété ça nzambeka bon asalaka grâce na moto alingi nakosote ni flatterie ni naso biso kende konanga naza simple frère oyo naleka na makambo tu nabetela bato ebele mpe bandima te mpe bato ebele basous-estima ngai na likambo kaka nzambe atia même ntina baeglise nazokosote eza kaka koyina moto te nyonso malamu na mabe efere avance kaka makambo eza kati na yo soki ekote mo balalisi yo nzala koboya te ezaka bapesaki otamwana kokemba mpo bakotisa nto te kota na formation po kotonda kotondoza mpe gogo mbango ya quartier mwakoka ngo eza te omoni so batakwata estce moto lokolanga nakotambola samedi to dimanche na molangi ya mai nasala marche de santé makolo ngai na beta so na fongoli kosata bale retour apo to sifa estce motera motema ebeta keba yo akwata voilà bosantika toujours pasteur John nasi baréponse to eza tellement kitoko vraiment bana poto baosepela déjà na baréponse bazo comprendre pasteur John aza nani mpe Toli apete eza nini parce que pasteur John eza na eloko moko bana poto bato ebele baotuna babisekeseke tunde na biso pasteur John toyi toyeba pasteur John azala na église to te so mpo aza na église ayebisa biso le pourquoi asala église so mpo aza nango te aloba le pourquoi asala église te tandis que alata kombo ya pasteur John na Toli apete moni olobi bien kosala église eza nango facile moto azalaka sire na biloko na ye moko awelela nango te nakosu te kosala église lona kotya libame nazoloba soki nasali lelo église tokotya yango wapi ata lopango na bino esimba te olingi obukisanga miri bato babukana nayebi si yo Toli apete soki totie tokotya yango nde okoya na eza nde chaque dimanche kiti tokoya na kati ya stade mais sala yango eza bien naboyi te mais sikoyo wana fosalaka ta sopo Toli apete oza pe soki ozoya kokota na oya na église mais tikie likolo neti na stade c'est vrai d'abord côté église à pasteur John on somba ticket na guichet très bien ndio ok na match et puis soki na kiti makambo mazo nango eza te etika kiti ya communauté waki na kiti ya pembe ofa na kiti ya mwindu soko sakani bapesi ebonga nyonso wana mpona baplainte okomprendre na olobela pourquoi Toli apete soko olandi nayebi kobotola moto église te nazo banofre ndenge kobakisa un plus na oyo bango bayeba nayaka na bato sese mpo bokomprendre Toli apete eza mpona bato oyo bacola bango bato babebana nta motona mosala nzambe moko amonisaka makambo moko monambo ayina baeglise nyonso
ngaso na retardateur eza lokola bisi ya suka pe ke nokongola bato na zambi soki lera 16 bato baza plein esili nzoko nde bamama manevre balinga kozonga ndako te mpo batekaki be te na moi batiaka mesa na kota prince mpo bateka mwana na reta barécupérema bambwengi bato wana soki oyebi te en tout cas zambi esili yaka na bisi lera ba 19h30 kote kokongola plein koleka bisi ya 12h. En tout cas, merci vraiment Nono Buzangu, mon vieux, au senti toli à péter. Et le monde maman la biso, mon thème il y avait Nono Buzangu, maman Sandrine Buzangu, na bana na biso Serena na Celia, pour comprendre toli à péter. Ndenge ni nazo pesa biano o eza kotuna ma et pas ya yeme, c'est que votre humble présentateur. Alors, toli à péter, Pasteur John. Batumani ba yeba lisusu. Banda obandi carrière na yo ya kitoli ya pété. On sait déjà combien de temps d'expérience à Moussala. Expérience et ça mais le quoi to comme na suka te no pesa départ mais arrivé to éviter. C'est non pesa. Mutu moko tala saka makambo azaki na classe pas balinga so ba pesa bileta lokumu te. Ah bon? C'était ça, comprendre. Très bien. Donc, avant de faire la carrière, comment on est arrivé, pour moi, on a fait le résultat de PC. Mais on a fait un schéma qui est bimeli en 2013, dans le CNN. Donc, bimeli en 2013, on va retenir. Et vous avez open là, tu as pété bimeli, on a TP quoi vous voulez. Mais je vais bimeli, on a TP un colo, tu as pété, on a battu mon quai. Parce que on a battu, tant qu'on a filmé, pour que les élections, on a TP, on a battu. On a battu, on a filmé. On a battu. Côté depuis kala tant na côté ba moninga na bimeli ndena na bis ya mayo jaune ya school bis on dit ba américain ba na crise ba jaune pe boya mingi ba très bien bis wana nga wa useka monanga na 207 akosi wa monanga na o kombi yebake akosi yo cha etembeti suka voilà na ndinga kaka ba bis ya mi o penda ba tuka na pona linga ba tu plein pesa peka ka plein voilà lelo ndelo kwa na yebana na koma tamsu na koma na taxi mo tambo timbeli ye malgré tout ba futi ngate ba ko kabela ngambo ko te ya biso biso yon baka ba ndimi ba kima ka ba te menga so ba moni ngata na za ko ba to fu ba benga kaka ya ko te ya biso mutu ni ba ndimi ba koma ko lande ate ya ba ngona makasi to ya pe na so ba no sans flatterie voilà donc idéologie à Yesuko biso nyonso to se to pourquoi na za ka pe fierté na boya lufundi na vie pesa pa na compte ba ninga oyo ba pe état de besoin na bango malgré tout monde ko gagner poussé mabe na biso to lingaka ko yoka ko lela batu mais to lingaka ko sisa solution na bango te mais to za ba champion pas que to tonga bango liboso donc on dit to ngana batu na era pasi mais ozo boyo pesa ba solution mais o boy ko pesa bango solution mozana ngo mais ye pasi ne so ba beteli o ko yoka ko lingiye mais ko résoudre ye o boy o promettre ye mais kaka ye wana tikaka kendo kisu kotonga ye c'est schéma awa technique de guerre voilà so ko yebite ukamwa voilà vraiment tu dois comprendre ndenge nini Pasteur John toli ya pété azo pesa biso ba mateya ya pété na kati ya Vision BKL TV ou ezali chaîne monene ya YouTube oyo bato badondima partout dans le monde. Prophète Esaïe Chibango Kutu assemblera mingi pour la chaîne qui est liboso et surtout une émission ya Lobato Yoka où ils allons présenter et pas ya simple serviteur Armani Seke vraiment merci beaucoup na Pasteur John mais Pasteur John si vous avez un tour na mo bato tuna biso trop na banzela bato comme na biso trop na ba WhatsApp bato bangi ba yeba Pasteur John bande banda musala nde tumona bato musu lelo abandeki misiki boye mo concurrent amonani concurrent pa komo tie mo panzi likolo siko et pas Pasteur John nani la concurrent na yo loba bato bayoka ngalo kutoma pete na concurrent na zapenda esa kola na lekanzela moko mutu tu akoleka te c'est vrai landela ka to la pete eza ni flatter ni quoi que ce soit ba tu ne ba ko luka ko imiter nga ba luka ba sala lokola ko ya ko na boya ka te lelo combien de bateaux partout dans le pays tout ba ko to la pete nga ko to la pete na kuta na bato ba voyage mutu mo so ba ka lokola yo lokola yo bato na ba mi pesi to la pete c'est ça na bima na angri moko po ndenge na nga eza nzambe kanda sa grâce pe na yebisa bato ngaloba moko soko yebi to moko na so sexa bango mais baso kota na profondeur ya toli mais c'est ya koseka
c'est ça qu'on transmettre le message. Landa Kolom qui n'attend qu'à aller sur le bain, il prenait sur la table parce qu'on a la Bible. Il les écoutait avec plaisir. Bazoko yoka na esengonyo lelo évangile comme nous voit tu kaka kende église que tout le monde makombo monate okozo nganda ko moni père na akoma koko be mama na bolita sima mukongoni makoko pa bateyo kende choli na yo okoya ko komi ko moni ba petit no to ko ba fiti na so fungulo enseignement ni okutanda ku désordre il banza mais ça ko senza pa kende ko sima ko mona ka ba dega de te le pété non tous les moutons na part nga ozala kwata moyibi na netalinga te tozaba yoka te la peut changer forme ka peut changer moyibi wana izaki ta de biso bo finge moyibi po moni seria le kaka tanga pesa ka plainte po basunga nani ataka ya kui na kufa na azala a oser bino ba ni kini na risque rien na rien so ki risque na bina ke na kota bien ki risque ne ke na côté ya faux so bino na mbeba na nyeng mignon ki risque rien beaucoup ça ki risque yango wana Alicia na faux pour. So bokangi no fingi muyibi. Ba démarche avec qui passe ngebe na fond normal. Bo pia ki le ke ba tu répète ko jijabate. Ah, yo za mutu neti ye. Ke ba parfois ça te. Voilà. Tokengi ba périmètre. Bo taye so na shiga. Auza comme ça vie. Ba tu mingi ba tsala makambo mabe otokuta na oui ba tsala par défaut. Monsieur sous volonté te. Akwa na faux pour. Likambo suki c'est dit ke banana na mokata kuti mama mapa na 23h. Ora kanga so ngabo kokeni. Atene na 5 mapa mama pata oteka pongia muke nimbisi et nimbisi. Iya so likana mokate. Atene na 5 satali sukali na lipa. Nde akuti profit mama lipa. Beton nimba. Mama lipa. Beton moni fasa oteka mapa mususu mupanzi. Atimbele okune ba sardini ya boutique mupanzi. Afete mama za na orge. Non we za ko la lipa kuna beti na zero. Azoka 4 mapa, azoka sasa basi ndio zo sa mama. Ndio musika boleke kuna basi tekera, ye, zo kana mama tese koni, ya chercher mapa zo chai otikala. Ya kasi wa ba pepa e. Batona bina se ba kasi wa ta pepa. Lo kwa somele mapa mingi, apepi. Zo ane apepi kudala alani. Ya kupunga mama batase mama bise tontoke ni muto yindi toke. Tango sito mapa kei, wa, yo si mapa se. To mwana ke ndio tekela ki muto kutapo kana bopesa na ki mbote. Okoyeba. Awa. Donc ça que vous voyez là, c'est déjà ma question d'un schéma à revivre ça. La technique de guerre. Sur les cas bien, mais les gars quoi da où est schéma. Voilà, les gars là moi sur le bas où est schéma, et ça vraiment schéma. Mais pasteur John Toli a pété. Lelo ata Yesu yemoko, ata yaki batu, on appelle ça batu référence dans la Bible. Mais yo matéria na yo ezaka bien, et si mara mitema batu, pe batu pe bazo zonga na nzela. Mais pourquoi on se réfère à la Bible et tout ça va chapitre na ba verset? Pour le Bible. Biloko batu bale ba sepele pesi santé. Ngo tu nezaki na vitamine ni na kati lisusu. Ah, tena tuni ka. Mais ya tuni. Ma question est à Maï, ma réponse est à l'émission. Là, c'est qu'on est, on a posé une question. Yo me poser une question. Alors, biloko olambi ya fo bato moni keza mabe mais soki bale bimisi bango santé okotuna keloko ezangi tomate osali bafaute non soko moni résultat presque positif kotuna te eza lokola boke nzela victoire na prince bomoni nga na nzela prince ti bokanti na kokoma te naleki nzela sesi ya makolo tole petener raccourci yesu ateyaka apesa référence na nini yesu azimbaka loba nyonso oyo amona mpe atira makambo kaka ya mokili yesu abeteli lisolo alolaka na promese ke bokoya na bongisa bino esika nyonso ateya biso kutaka na se oyo nazoteya bino lokoti likolo te koma yo osambelaka mingi makambo alolo opesango confiance koleka place ozozokoka te moto osenga ya lola ya promese koma okotisi masolo ya projet na motu moyo oza nanu awa yoka nanu ya awa oyo ya promese yoka nde bapesa instruction tosa etambola lisolo ordre mpona kovivre tozawa kota na kwata nde tola pete tia challenge na temps nzambe akobongisa na sa ndoto te okakopesa bomengo na ndako te lokolo ofandi baza kotikela oka facture ya courant okopikwama awa ezaka boye te awa nde tielongi na moi kota challenge qui ne risque rien na rien nyama lokola fourmi asigné na bana nde yomoni fourmi jamais abota mwana moko bakozala na perte omema lipapa nzi ya nzinzi fourmi soko boti mwana moko kosala tobenga bana batate masi bakofanda pana pourtant bokende panzi ya pese ya pepele compare chez moi jamais fourmi afanda moko na ndako wana ngami bomba. En tout cas, vraiment, il y a un truc qui pour s'abonner et belé la maison Bekel TV. Parce que Marambo et Yaboye, au pasteur John Toli a pété au Pessa, nulle part ailleurs. Et ça va Awa, la chaîne Abisso, Vision Bekel TV et surtout l'émission Nabino, le Batoyoka.
bozoyoka ndenge Pasteur John azoloba pe bozoyoka etika na bino ne bocha na misala po bika lobiko. Alors Pasteur John lelo yo batu pe ususu bazoloba loba de gauche à droite. Maintenant lelo na yesu kona maloba batwana na tunela bango mutuna. Lelo Pasteur John abima Pasteur John toli ya pe. Batu pe basa nini? Baza batoli ya pete baza na nzela. Mais ça na mutu mususu abimi Pasteur John ye pa bimi na litea. Mais yesu ko za ya kanda. So Pasteur John ayo bon évangile na yo to ayo bon évangile na yo. Voilà pourquoi ça va connaître n'a rien à voir. Hier je solo ya hier ngana solo ya. Tous les pasteurs va bima cha bango kakati. Na lobité qui azama bete azaba bien so continuer au singa ça. Omoni kolomo ki so mona ki mission esili. Nanga bisa so bandimité. Tia bimisa ba jour au jour c'est que fait mona ka nombre ba tozana ngo posa na koki te. Tika pendenga jele ne tawana. Ils ont fait ka ba te bele pe ba kondima pe ba ko tosa pe ko sala bien pe ko sunge bele. A moins qu'il y a peine vérité ba tindi. Ndenge penga pe ba chaki tembe ngamo pena biko ba ndibilo ba tuba ko mo ndima ke no tola pe ça passe. Vous avez contre mon tout est tikelo comme qu'il espace. Faites eza yo nangati ba bengi soko bengi ça. Comment to kuta na table mo ke saka coïncidence ko to kana nga sani kipo na nini yo popesa kitenga na pesité. Na ko charger monsieur na charger vivre kipo te. To kuta na mukili mutu mutu sala par na yo ngata na kuta na kopo les autres etali ngate. Ba kuta ozoyi ba soko yibi ngate na kotiko na kangote leka. Nete soso comprendre. Conséquence na mo ke kote ya yo. So pe na kuta kuna chelo aza kandumba yangani. Est-ce que tu as sorti la vie nous avez dit en mathematique bien. Vie. Conseil n'a pas sous. Pour te déranger comment na kakate so ke bumso abimi mona mabe. O nyosha yebi kazo se na nzambe nzamba pambola. Na porta rola ndeto ko lekana ki yu yunguru. Na yazaki aso na lokuta. Ko sembe na nzambe na vérité ba justifier ngoto ko la tricot publicité na tolo ba mona gende mutu mala malam. Voilà. Ibatama na mitemi. Donc soki aza merci. Na yeba ye po na mona na ye mais matin na Dieu me voit. Na yoka kama kutoka na fête mon continent colonel Lukan se place ça mais respect auditorat militaire et tout dans la mimosa vraiment qu'on passe na gomo na pays ceux qui n'ont pas super tout quand on peut photo il peut faire photo tout kanga je vous en oyeba mais en dehors de ça chacun a sa route mais tout ça quand on dira moko kito. Merci beaucoup ma belle Mbundani na si on comprend bien vraiment au senti que Toli a pété Pasteur John Azar reconnaissant na batu nyonso bosala musala ya bonzambe na ndenge ya bien baza contre na bango bosala musala ya nzambe na ndenge ya mabe siko Pasteur John tolingi siko totuna mpe opesa mpe Toli na basala nzambe lelo Pasteur John Toli ya pete lelo na oteya nano basala nzambe oyo lelo baza bakomi kose masturbe lelo bakomi bapede lelo bakomi ko publier banidité na bango o balobi na lingala ki motaka na bango Pasteur John ometi ke basambwisa évangile ya tata nzambe osambwisa évangile par rapport à quoi baza na nzoto nyonso baza basala nzambe baza na baposa lokola bato bongo soki neti oyo aza atula kotula ndeti na nde kotula na yebi te pesa ya mwasi to mobali neti obiko mingi mingi ba mibali nde bato basambwisa kosema siba bana mibali euta depuis bogenesi tout mwana nini ya mobali aleka na ja masturbation te mutu mutayiba te na bisha ta wapi est-ce que bala mbala na 18 ans bien 16 ans non mutu na mutayibi nga leka sukola meka eza kande boy soka sakane memena bilenge soka sakane timbeli ya freni soka za mutema mukuse akeli ke ngoma sa presa te se me pe ngile soka bakaboni matériel na moi soka za na maîtrise quelle histoire vie côté na compte tous les mutu sama mbala leka na vie même azaki mwana roi aleka na mais est-ce que pour na ba pasteur mais on a ba pasteur ceux qui comme loi ya na éviter tout moi ça c'est insatisfait vous avez na moi si mamoni que si mito qui voyage à kokota pesa za ndumba bon ameko tubela eza na mabete mais makamusu mona ngo normal mais oya ko baki mutakala moi si pede wane komi or nzela nzambe wana se babaki makamusu na kokota te pona éviter na baka ke soko benga na nzambe zonga nzeleza ba frère ba benga ma nzamba landa bango yemoko ba ya fo bazinda kandi budu bandima su conseil te ete soso comprendre okolo mukimba oyo yebo alandaka aza mutu bako Jonas akima balanda e Samson utambebisa tomboka misona dalila mission nzambe suka na nzela ekomati suka. Voilà, merci beaucoup na réponse basala nzambe nasi boyoki collègue na bino Pasteur John Toli a pété ndenge apesi biyano donc bozonga na nzela ya Bible bosala oyo nzambe atindaki bino bosala
pour le peuple de Dieu bazala béni. Alors, Pasteur John, pour saluer nos babaka et le monde a poste de Lucas Souma, mon bali à maman à l'être isolé. Et c'est que son côté na Pasteur John. Vraiment, n'est-ce pas peuple de Dieu. Na batoli na ya pete. Bazo bongo la mitema, bazo zonga na nzela. Parce que bazana tout na obo, ya liboso est-ce que Pasteur John n'est pas abala abota azana bana pe batoli oyo akopesa mo foyer na ye. Bon, moni ko yeba na liboso batu fo ba ni yosoni. Ebele ba livra famille na ko libanda partir de Mbaba. Ko yeba les risques zo mitana kolele. Mutu mususu komona kama ata moi simo na kata za gitina te. Soki yo lingi ye loko yo yeba na fo ba saka ba lingi na makasi. Yango kota na mela bangengi. Mais pona ko bala nana mwasi. Voilà mwasi. Blandine kuto ko frère chéri. Maman Blandine. Na lela fort. Blandine nan. Et soka Blandine suka wana. Ekole la ibele mais yenda sa kolona. Voilà. Na soka na masqué. Quand on dit que Blandine batika, je sais que Blandine est passé, parce que mais kolo Blandine tout qui mo ka yibiki chéri lobina ngai. Parce que bobota na déjà. Wana sur le secret kati ba betaka lisolo te suka kana moto alikamo. So bazo teka masanga ba misaka bakase di bana po bomona nombre. Bacha ka mulangi liboso. Tant bon moni mulangi fait bakase na kati sebe. Wana talikati. Voilà, là c'est ba tu vas comprendre il dit ngende l'arbitre international o wane ko mituna tuna mingi est ce Pasteur John ala mwasi to bana na si o comprendre wana ba benga ngo donc réponse moko ya ba kulutu. Pasteur John, si vous avez maman na likambo, vous avez monde entier. Tu as évité sauver likambo, et quand il fait l'eau là, tu dois éviter. Mais tu es dans le monde terrestre, affaire à coronavirus. Pasteur John, je dis que mon seul exemple, vous avez inspiré dans mon banzambe. Vous voyez que ça va dans que sous sa provenance du coronavirus. Et puis, nous savons que le coronavirus a été pour ça là, pour tout le monde a détruit à tout moment sans pitié. Parole n'a pas osé. Pour y avoir source, les uns un peu différents. Moi, je crois qu'il a révélé avant, il y a des ninga pour aller en danger. Voilà. Mais tous les ans, kilo, pour prévenir, tu ne vas conseiller ça dans les peut-être que tu vas terminer dans l'église, mais il y a des gens qui vont te donner dans l'église, mais changement nombre de gens qui clair. Comment on a créé un nombre de gens qui ont besoin. Alors, comme examen ce que nous si la même résultat total na bana saka na C mais ba pour reveler basi balé baleki voilà des périodes de ça parce que quand on tente pas permettre corona ya pour ba victime ba sanga to so likambo ye o ba kotika ba mona dégâts pour ba so se confesse pas yanza to tia mini ba yo moni corona le na milliardaire na mfama ke ba mutu to so ba corona ça pas yana yo mona to bisa yo ba betro ko la siffler na moni biso to na mutu ke mi-temps na tout ça comprend so timbeli songa nzamba so tia biso ke ba danger je peux faire du monde on peut peut-être comme il fait pembe tout yango zo donc on ngana on peut se conseil zanga tout ko zanga confiance pour nous pas na côté base ko koma boisa yi ba danger mingi to kutana ngo to kenda te église te o ba tout même chez bino ba ko sanga na famille ba ko ti réunion ki na ba tout ba ko dai to koni ye o yatika nzamba sali ke muto bakotaka akiri ko bakotaka tati atikali c'est que nzamba liya wana part bébé âge to komi nango eza déjà bagarre il faut atteindre malgré tout le monde résultat positif te na fi pona bomengo mais ko koma na je komi bele kuti bana ba famille ko leka yo balala yo ti lo makukuto parcours ba mbimbe ba tebele ba liya ti nzamba permettre te ba bimate mandefu ba kenda par rapport à yo nanga to leka na ba challenge mbimbe so talo simbi mutu na olia poisson et osani nasi na dama mbimbi musubu na kati likuti po na dunda po ekita na mungongo na zoko lokana tikini oso dia biloko so linga te ekuta na ngingo ndo kita lokana cabinet tum yo na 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 formalité que libumento na sentir que libumento ndi mesanga yo kabu oso sentir place na pesa ka bon appétit normali ennemi ye yo deux ans pour ça bon appétit o pena bon appétit on ko cholanga ana de masi musuko pena bon appétit ya o komi mama na rankine devanga na pesi ba fra o kutinga fra tala to tena kisasa kwa batu misoso mwana tombe fe to bata bibamba corona tie e ravage monde e bagage yo bomba tutute to so pe mais biso so na mort to changer deuxième G ko ça va toquer mi-temps deuxième mi-temps to changer mais si tu pas na poto ba koti corona ko kota nyo mais bango prise
mbongo na bango batiaka na maseki mpo baa na potepote kokwea te metala korona ebimi briske ebele bafo mingi akopomba kute nango te babatami mpe ya kolela baza na moka te na poto oyo baliaka te bazongela misusu c'est vrai nalia ronyanya te po te kuti omanka wana bisoleka ronyonyo sakana nati batete babombaki fond tala mokili ya porte koka te soki mboka lokola betasi totana te mpe bapille bon bapaye etikali boningo na bafrance bapille te me balela nungunungu ya yo oyebika ota na poto te na france barevendike adro tokomolati bagilet jaune bamonaki mpe claire tokoka biso tomonaka soki bango soki olandi mpenza kotomboka mindele ezaka mpona nini mpo kuna tokoti magasin okoki kotonda sa osomba okosaka mondele opesaka gu bakoka bango basusi tipeme okomeka odina nuka omeki ti olili namoni obie te memekisa na oyo soki osisa witi umeto otoni omela mpeka mai ya kosenga estce mai eza diferent na mai ya pompi ntango omela mpe bekibekaka nakoya lobi obisi mondele nakoya lobi na yo plein shema tala eya shema kotondela soki poto oleka bomengo na ndenge wana bongo koma bakozala na dege bongo biso koto so bafungoli babranche me komona misisa mokili na kisasa kosa mutu mosu alongela mbate komona nde mama na ngai ye oyo nini me oza kokufa te biso baoyo toza shema yebi kwata vi vraiment wana bocomprendre affaire ya schéma epai ya pasteur John azopesa biso bashema ndenge tokovivre quelque soit badifficulté mais pasteur John so ndeti lelo awa na Congo corona eye epuis gouvernement eza kooblige baconfinement ya ba 2 semaines ya ba 1 mois so ndenge oyebi difficulté eza na mboka oyo bato baosivivre ndenge nini tolini okopesa bato ntango confinement koya pour que bato bavivre corona eboma bango te koma tolukaka koyeba likambo soki epeki moto nde topesi kia koluka bato kopesa bango respect kala oyo tozalaka na baconfinement ya kala oyo touta nango ye baconfinement tozala nango moka te toleka eza baconfinement ye bakorona tozala ngo na bandako awa otela moto basekaka su te kisasa koseka ngai namona moto babeti biso akoseka soluka koseka kwa azodemare kala donc aluka koseka po ebunga ye yokoseka esila lisolo koseka ekomeli me aza na posa koseka so asoluka koseka etikala wapi ondire soka koseka na nzoto na ye eviga naoyebisa yo naoyebisa yo bameshe doki bato mosusu bavivaka donc asenga liwa kala kuta azaka posa kuta naye moko korona po akende naoyebisa yo tala akamtozamosesa na biso fre kisasa eza na makambo mosusu okoa korona eye wi mais kisasa tokadala na pante kisasa biso to esengo ezalaka me kokoka te donc manka motu méchant okote bomoni moto ase donc ngai ma moto na bisi mpena temi kote élection moke ese naza monene mais oza monene tokangi po pusanaka debe bimi mpena koswana te moi je ako bango na soko babandaka français moi j'ai des enfants comme vous tu vois balobaka makambo balova nyum maloba okocomprendre te baotanga baprese ya lumumba na série akasa fubu akala 1953 kapo comprendre te oyebi station ezaka mo ya so babenga station moni pompe essence yobi pompe essence ya texaco so toyebi batotal bacher mais fokai ezaka na kuantoka nde babuke koma nango terrain ya bale bato wana baza tala ebele ti lelo bapapa ngo batikali na méchant nayebi te baninga na bango wana bazopota na esika balukaka vert to akoyela biso na quartier akoya bakuti biso tozanga te na point robete so masolo ndenge mpe ezokende azongi biso na masolo ya 1960 asesomoni tolati kupe oyo alataki mosiko ezaka na 1 cas moni bapapa wana batia vi na retard monde landa nzoto na seri ndenge ezomema yo kotikalaka te yo eza na nzoto etikali na retard yo ke na avance ibe nzoto eza na avance nzoto eza na te balana omoni tout le temps concordé soki eza te fibre eza te ozofibre eza te mais na page ne pas dire que tout le bato batelela bayebi ndenge balatelaka te ayebi kolata mazangi mbongo mais te azomona tokomi na ntango couleur nde ezole erenye elmo mpe couleur mokolo kozwa ta mbongo ake tombola kopona triko kaka couleur atan ezorenye mais eza na moins cher ete so comprendre timilaka bapérimètre merci mais pasteur John siko ndeti yo lelo boye nde confinement surtout ye na Congo boye
sope écoute yo pe o respecter le confinement o attendre ba biaka na ko respecter yango po eza malade en profiter mais si on a continué à battre même nous quatre l'équipe na les gars attendre ndam ko les gars on les gars corona ta ya hein et soit maté ya moi oh ya moi ya ta na mpepé ya moi na mission côté na ok et comme là on comme si on attend même sur le mpepé mo Gabriel na nada oh pour non sur le moment changer na yo kabo oh solani namando banga bien na kutena corona na kutena corona na komo bango pembe komo kan pembe no nebe oso kan ndo ndesa ko dina samai na mona kimisi tu bele ngabi yango mona boka misi bana moni moto nabia nzoka ndi batumbaki pine ngabi ya chance ya corona te koteme kisi benda o respirer ne milinga pine na moi lokezo pela te na bike c'est comme corona ça ne c'est que yeli mo panje ko koto or mais na vie yemoko kubanga ni wate conseil na pesi eza moko ba vite confronter mais ko linga to kuta na ngo profiter mona makasi linga surprendre yo pe na lere ko kaki conseil na pesi so so lenga ba kubangisa yo ko la pota o ba batela ka mingi na suka fola le ngo tumbo la pota ka peut être ko bomba pe di ba ko ya quoi dans la vie ça donc so na ba penda c'est la vita biso tu ba o to bomba ba pota na mabele ça to le kana kisi e bikate alors yo sakana bomona to meteli ba kuta so ça ba para to pekisa au match loko soki na terrain moi betela maman donc moi songa sur maman ngamona chocolat et ya koli ya na koli te na so banga ndoko nika ko mona pota peso mamba moni pota banika ngo makasi bazo kanta na koli na kimisa ne pota chez même kola service technique de guerre au vivre te faut tout faut ça là mais na biteka na tindi vikaga mutu za mayi tambola na schéma talaka température to komi oyo gaspillage likate vous avez suivi votre belleté sinon des gars ok merci vraiment wana tokomi ko chité malé météo chité l'émission na biso lobato yoka o to yambeli bino pasteur John Toli a pété nasi déjà bozoyi boyoki déjà batoli et o apesi biso vraiment a to ke na o chité siko awa to yi kaka juste to comme na rubrique moko boye office mata asuflaki abi vraiment na émission na biso le bateau yoka ibongi to dans la rubrique Pasteur John a to comme na rubrique yango biso to mona ngo facile yo pe au moins ngo facile na nengo comprendre rubrique komba rubrique yango eza boye ndima bandima yo boya pe ba boya yo rubrique na biso ya mwana ndima bandima yo boya pe ba boya yo côté Mondima, Pasteur John, de Mozabo, par rapport à Batana aux Anamou, est-ce que déjà, au Yoka, tout le monde a montré à Sala Moussala, Oyo, Père côté à Toli à péter ma casse sur les cailloux, soit à Zalo Tani Kombo. Azali Keti. Moko Kap. Moko. Nous avons l'équipe Pasteur John à Oté à Toli à péter. Général Sonika Foutaro. Général Sonika Foutaro. Merci. Ce que oyo mo yebiga yo leki moko na likinga moko te wana ko sibiso o leki yo moko na likinga moko na likinga moko na likinga moko te mabesa wana ya reposte o yebiga cordori bambala buta bisinga rien o ko sibiso yebisa biso oyo yo oleki po mutu oleki yo tangi génération ni kafuta so oyo yo leki tanga moko kasi na tango te na leki nga moko wana za réponse na leki Pasteur John ga yo moko c'est bile bon Pasteur John na leki Pasteur John aiko c'est wana za komona bo mwana na leki wana bon merci beaucoup vraiment bana photo bana partout dans le monde bana Angola Afrique du Sud merci beaucoup comprendre Pasteur John wana to les gana rubrique na biso eza ndima bandima yo boya pe baboya yo andimi oyo aleki ye aboyi pe oyo aleki alors Pasteur John wana tokomi na biso presque vraiment na suka mwa liloba moko mpo na chaîne na biso Vision Bekari TV ya le boss Papi Bokwala et puis opesi badédicace na yo na numéro ya contact opesi kaka mbote
na bino nyonso bolanda tola pete bosabone massivement na chaîne ya biso Vision BKI TV vraiment tola pete bokozo awa ya baformi tout so baka chaque fois ke na ndeko nanga mpe omoni kaka ngo asomane na lelango fort donc les représentateur moko banzoto moko tala biso bataille na biso oyo oyebi merci na cameraman na biso mpe ka même taille biso tu nde toyokanaki vraiment kitoko base vraiment numéro nanga ezalaka 084 75 18 112 pona bambote na baino na chéri na nga moko gros bisou munene pene tikifunde ya conteneur ma Blandine je t'aime nanko voilà tu sais comprendre d'accord chéri vanda na omela ma puis olala et puis na pesi sans oublier na donc na peu propre comme William Nanona na Strasbourg papa na 14 dossier penda titulaire à poste ya GT na pesi mbote na petit na ngape Jires Yuma ah nazo ba yebi petit na 15e mairie voilà azaki chauffeur ya papa chéri vraiment matikai na pesi mbote na yemoko bwangi yo priska Esther batika umela na pesi mbote na couple nzinga Sukidi na Caroline du Nord Fanda na pesi mbote na ma Vitaline sans oublier na pesi mbote na ma Janine na pesi mbote na Mel Parfum Matufova Anne yo pensate ba parfum en gros en détail livraison en gros en détail donc j'étais na pesi mbote lisusu na yemoko Coach Chisno mais pour na Mel Parfum pour coûter un parfum en gros en détail n'a plus à cher, il y a moins cher. On a bien plus 33 75 39 030 94. Pour na coach je suis là doute ba tempo ou mela dada. So bet ka plus 44 74 24 02 54 37. Vraiment na pesi mbote na binesu kolinganga sans oublier Jean-Paul Dounia. Papa nanga Igo. Ouais pasteur na vie ou mela papa batika yo. Na mwasi na mama base. Na pesi mbote na binetu bolinganga staff ya tola pete na Strasbourg ouais ba William Manona ba Patrick la Villonnière ba Régis du le cerveau donc boza ebele na pesi mbote na Adèle Mboui maman na Christophe camarade de Blandine chéri nanga bo umela na pesi mbote na bino nyonso boza moki mobimba na ba poto wapi sans oublier mimi aiko na Cape Town na pesi mbote na staff à 15e mairie limité na 129 na quartier Boboso parce que papa ima nyonso base vraiment na lela bino tout fort na bi monde entier boye ba ke tola pete za biso nyonso vraiment on a tangi kombo na été na koti bino nyonso na stock ya mbote lokwa poli boye ko kokaye mbote na ye boye sa dongise ke mbote na kote boye sa ko kokaye pesa mwana muke mbote na seke déjà mukuse pesa mwana muke mbote wa moni ke kokiye trebe seke mbote na yo yango wana vraiment na tela bino tout fort na bibo s'abonner massivement na chaîne biso ya Vision BKI TV les boss papi Bokwala les boss papi Bokwala vraiment 5 sur 5 na lela bino tout fort vraiment na éviter sans oublier ministre ba jeune Mondo Moussa ya hydrocarbure Mumela vraiment na bina lobate na lela yo fort et puis na pesi mbote na bino tout na éviter na loba nzamba sungande to kutani balasima vraiment épisode de sima. Merci beaucoup Nancy vous comprenez que ngai votre humble serviteur Armani Landa autrement dit c'est que na ko s'arrêter donc essayer de découvrir pasteur John Toli a pété a peseli biso na ndenge sengeli vraiment nzambe aza lokumu tozolo bara batu boko basu na ko s'abonner massivement dans notre chaîne YouTube Vision BKL TV. Il y a les boss vraiment papi Bokwala mutaleke mu pepe na vitesse pe na kilo quoi le boko o epesa ka bakata ka jamais pour batu ba kokufa belé vraiment boss papi Bokwala vraiment awa to suki déjà wana na émission na biso oyo to lobi lobato yoka vraiment bo yoka bato belé ba lobaka na kati émission na bino lobato yoka où ils allaient présenter par Yangamoko, Armani Landa Seke. Quant à moi, nous allons remercier notre caméraman, vraiment fils Mata, lui soit suspect. Vraiment, il m'a tapé sur l'image de Kitoko Boé. Vraiment, te remercier, vraiment, équipe mobile, Tambo Cordon, la Bissori Bambala, nous allons toujours Kitoko. Vraiment, on peut savoir, on a rebellé dans mon vieux, dans nos bousans ou clé de contact. Venanga fumela ba relation belé na poto wana mona ba vejo nyonso tuka na sima ve nono vraiment batutu bolinganga vraiment linga bino ya trop et di engende l'arbitre international malgré tout oso nanga kilo menga na boaki na bopete pona l'action que na mutema ya fungwama yo pe sola bien
vraiment napesi bambote na Mabel Mbundani maman na ozela code tinda mbongo mwa kala lelo na ozela yango vraiment la boss alino babaka mauvais idéologie les boss Doudou Kasunga liboulo zanga suka mobali ya maman la désolé mon beau-frère que j'aime beaucoup au sel nga bien et sans oublier na mon père papa biologique nanga vraiment papa Jean-Marc Landa Kibaya na maman nanga Solange Likondi bango bati babotanga lelo na mokili ainsi que maman Marie vraiment maman nangai atika ngate azokoba toujours na soutenir nga et pour na finir na saluer bongo mon père spirituel prophète Esaïe Chibangu on a bengake moto nzambe doya za moto nzambe te maza moto nzambe